Bana kin bana poto serviteur na bino ye oyo bolingaka na nkombo ya jino la soso pembe. Hola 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 osiliki likambo ya sika yango wana. Mingi mingi ba nouvelle na nga makambo na nga makambo baninga misusu ya baartiste. Congo Makambo TV eh, Congo Makambo TV si tu es biso makambo ya bien ya ba musicien Congo Makambo si tu es biso ba information ba actualité kitoko tozwa na Congo Makambo TV bolanda ba actualité tout bolingaka théâtre musique football en tout cas Congo Makambo TV wumela Congo Makambo ya chéri Copertos 207 ozanga orgueil ozanga na yo orgueil nyonso eza na kati ya Congo Makambo na biso babiloko babipwaka bancongi banselele Congo Makambo Congo Makambo TV e biso baréalité Congo Makambo bainformation ya basource bazozwa bainformation ya basource antuka Congo Makambo mingi alobeya te cococo mboka na yo wumela. Salut na bandeko nyonso bozolanda biso partout dans le monde entier, c'est bel et bien moi votre humble serviteur Jerry Kobetox DCNC télévision internet, animateur wa benda ka beauté te beauté deuxième république mwana mobali asepelisaka bino mbanga ya danger Zakari Bababaso ya internet et puis bakiselanga lisusu Chaka Congo ya bato ya théâtre mpo nga nayokaka souci ya baninga. Alors ndenge ezalaka kaka euh, na Hervé Mboyo mwana mobali azosimba ba image mpe montage mpe réalisation leki ya bajika namoni mbala moko euh, bienvenue Sambia na Lilas na États-Unis mpo bazobaki Hervé tokokɔta masolo yango bientôt na technique bokolela lisusu te. En tout cas bandeko na biso tosepeli makasi e lelo nga na Hervé Mboyo ndenge ezalaka kaka na bistro bar e surprise Kasavubu wana toye na cadre oyo nayambela bino baartiste ya cinéma oyo napekisa bino kobenga yango théâtre mpo eza ba crise de mots. Soki olingi théâtre oza na Paris kende na LSC omona spectacle ya théâtre, oye na Kinshasa na salle Mongita juste na en face ya commune ya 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 commune ya Kin okozwa bango spectacle wana. Alors lelo soki Cometox ndenge apesana kosepelisa bino, j'espère que boteli nga rigueur te, toza esika ba mituka ezoleka e bistro bar eza pembeni ya Prince. Donc naye kosalela bino mosala mpo bosepela et puis nayambela bino ba artiste oyo kala mingi te bokodécouvrir bango. Et mais avant bodécouvrir bango, ba sponsor to ba partenaire oyo basalaka émission oyo mikolo oyo nayebisi bino, à part Docteur John Maonzo sponsor officiel to partenaire officiel mosusu abimi Galois Zoka salon icône na Paris. Soki olingi mpena basoigne yo motu, leka mbala moko na salon icône na Paris epai ya Galo Zoka. Et puis nabosani te vie na nga abengi nga lobi asiprendre nga me nakoloba te mpona bato na soloka kumu ya pape ya mere tangawisi ya kitoko o faiblesse nini oyo o mokongo passe o douloureuse mona kaka kumu ya pape ya mere na Suisse wana benganga na numero oyo nakotia bino bacoordonné na ye mpo bosepela. Alors Hervé Mboyo fongola caméra bamona, il s'agit bel et bien nayambi deux gars mo babi bango baotia bato mal à l'aise na cinéma, mais tokotonga na bango lelo lokola la charité mpe na ordonné commence par soi-même et puis tosalaka nde balobakaki mokolo nano liboso naza na baka nango nabengaka ya Gautier business wana namoni mbala moko les producteurs Hervé boni ya yo. Ouais, ça va, ça va, Julia, Clément, donc, Jimmy, ça. Olingaka mpena trop émission te hein? Qui est vraiment, je pense que vous avez la deuxième émission depuis la 15, 20 ans. Mais ozali na kombo makasi na kombo na bino bamaka makambo même soki oloba mabe na émission to okoki kozwa problème na bato nini. Ezali omoni télévision to baémission osala komatisa motu to olingo so oyoyi na télévision kuna na likambo neti ola likambo kozwa yo kuna likambo olobelaki na oya. Merci beaucoup. Siko opesanga tort na ndenge nini? Opesa oto parce que ata makambo yango to nabelaka matoi na ebandeli soki yaya kopermettre babétise mosusu nayebaki te. Prete mpe na Christian mpe encouragé abiki non tutu banini basi oyo nini olingo mon frère. Eloko ekoboma oza matoi mangongi, eloko ekoboma yango wana oza matoi mangongi. Okomprendre te pourquoi mon frère. Ah. Viens qui connaît tout. Viens qui connaît. Viens, viens. Viens, Mais oka nayebaki nakutana na bino yo bomona beti yango boye. Yo oyebaka no kaka na boye kaka no okutana na biso. Bapeti na nga nayebaki nyonso tu nayebaki. Ndeni oyebi degré toluki yo ya solo bozwa prophétie. Nayebaki oma neti mambo oyo bolobana nayebi mais naozali no bolonga sisi ve degré toluki yo ve. Ah non, ya solo wa prophète. Ola prophète. Pambola ngela komona Yesu. Nayebisa bino ti. Te eza omoni bani yango mpe fo ezala nde tomona baklasaka bawar bawar soki ya war na nini basala yango mpe na te basala yango te mpo ngai bon nayebi te so na koloba mpo na koloba bato bamona yango vanta. Nasala film moko ti lelo ezokartona na poto, mais nazweli yango ata trophée te ya mado, nazweli yango trophée te. Siko en quoi bongo motu mosusu alobaka aleki yo, aleki yo te? Naloba no kala moni koyeba film eza nini, eza so osi kokoli osali casting, otali basi, eza problème. Ozomona yo to na façon de jouer, na ba façon de jouer nyonso tuni na basi okona so etojoua site mpe il faut econcorde elandisama na ndenge histoire ezaleli. Ozomona problème ya basi, problème ya bato baorendre nini, motu akomi danger, travail ekomi moke, présent komi yo yebi te bakobude te bakobude barole. Par exemple otenge moni nga na mbali ya poto nga foka bamaquillage, moto azojoue na ntongo ata bino moko na robe de nuit na chambre, mais aza na maquillage ezala. Ntango olobi bongo na s'inspire mamo mpona toza na chaîne awa ya nanga Gautier Business, toza na chaîne mpe oyo amati makasi na miki Eric babi, surtout bino bajeune na swag joue eloko mo boye mwa elamba ndimwaka to mwa fasa ndimwaka okoboya mpo mpasi nde kobima mabe chéri makafashira poto bakoboya. Non, omoni neti nga asalaka eloko ya ndenge te. Nga tema na comprenaki oyo eza pompe na nga na baniveau oyo kutu nakomi lelo oyo na mosala oyo nazopa mama lilolo nakojoue kutu mosusu. Mpo nayebi bato mosusu banda babanda théâtre na joue film te ka joue moto liboma na joue film te kalati elamba mabe. Eric Nakosi. Nauti kutu kojoue film ya ndeko na biso Chapelet, na joue maçon naseke yo moko obeta. Oui, nazalaki na Soki otali boye okondima te ke ezanga naye tala babilamba nalataki par rapport eza mosala. Nayaki te ke mpo naya lakisa teni to nini te, nayaki ke par rapport nasala nde mosala, bato badécouvrir nga. Nakosala te ke elamba po elamba eza eloko te. Makambo na osola oyo eza sampa oyo départ ayebi yango, grand Gérard ayebi makambo oyo naoloba oyo makutu te ke ya babilamba oyo me mama babilamba te. Nga mpena nde mosala nde travail nde naboyaka rôle te, rôle tout kopesa nga na kokota. Merci beaucoup, j'espère que bazo signaler nga par Hervé Moyo Malé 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 Machine. Napesi Papa Junior Lampe. Bientôt à Kinshasa, on va louer ba instrument, okozwa ba instrument bien. Ya bocho moko loba. Alobi na mona na ngai na fille aza na pari soki tote neti kobanda nazwaki na vraiment moitié métier ezalaki ko bapesi nga mpe nazala torse ni elamba te na joue nango. Soki totali bakolo lopango na suka bomona pinaki naza torse ni na baluki na mabe, donc bamona baépisode eza koya. C'est soki bapesi yo rôle, faut incarner yango bien. Moni tozozwa bapele pourquoi bato baosepela biso pour toi, baloba baba baviviane Mabule Luta bapichu basunga leader, ozomona bazosepela biso pourquoi? Po ozwaki bien, oincarnaki rôle no bien. Problème ya li ya travail mo neti biso na mouvement na biso mamilondo azolakisa biso kojoue soso, kojoue Moto ajoue soso ya koti. Quel osala? Moto ajoue soso vraiment. Parole composée te, place moto ozalaka te, ojoue liboma, ojoue kizengi, wana déjà tosala ngo na barépétition. Soko babengo place na bi joue liboma, osala ngo te poche bino orépéta te. Moko mosusu ya kolanda komona nga na chef d'organe wa vice président compagnon chef ba mouvement après mamilolo omona nga na kilo, omona nga nga na obanga mamilolo ye moko omoni. Kasi yango nazoba lobulu ezokufa place wana te. Omona no leader aye afanda komi na 12 heures ye moko, moto oyo apesi ye charge ya répétition ye moko mpe ayebi ka mwa 40 to leader soki afanda azokipe ye kutu te. Abenga abenga. Yango place omona sika place bafulu toza. Merci beaucoup, j'espère que tout le monde est la chute. Ah, bon, ben, Makambo oyo, makambo oyo faut tosolola yango mpe toyedaka baninga na biso, eza te tokotia ba polemique. Nga nayebi nalika na nga na INA te, mais nazwa mwa ba formation moko bayebisaka biso ko incarner role eza effet ya ko porter caractère ya ba ya personnage na yo. Donc ntango ozo jouer moto ya liboma, il faut ozala obima moto ya liboma. Donc soki ozo bima moto ya liboma te, yango omonaka bato batalaka ata bato ya théâtre ya Congo, bamotala ba yuma na ba Nigérien, bamotala ba yuma na ba Tanzanien, ça n'engage que moi. Comprends que biso toza na ba grand acteur, grand actrice na mboka oyo balanda biso preuve ane ina ya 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 Ghana efongwami ba professeur ya ba congolais. Naza bien informé. Ina ya Ghana efongwami ba professeur ya ba congolais. Donc toza tranquille. Euh, j'espère que tokoki réfléchir. Eric Molasi, euh, liloba nini okoyebisa bato oyo euh, bazolanda yo bazela nini na yo lisusu na film nini na sika to ba film oyo déjà elingi ekota et puis na ba dédicace na yo déjà na bato nyonso balingaka. Ouais, merci. Eloko nakoki kolobela na bato to baolinga nga bakonsome kaka makolo lopango eza film moko bien, deuxième épisode déjà yango wana, parce que bientôt akozwa troisième bafilm bien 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 ezoya. Chef, film oyo tozobanda, titre nango so nini? Moto na Nzambe. Maintenant. Moto na Nzambe. Moto na Nzambe. Se wana ngo touche basala Nzambe. Bon, ba bazela ngo. Eza na oteme, esili nango. So tolobelo basiko mo kitoko te. Merci beaucoup Eric, continue. Ouais, basela moto na Nzambe, bakosentir lisusu confiance oyo mama apesi nga. Makambo ya bien eza ti lelo nano te, nasali eloko mpo nasala na art. Mais oyebi ke boza moke koloba mama na nga na danger di bango bayumani. Nano te nasali eloko yango, mais mokolo na kosala yango nakoleka mpe na émission na yebisi bato tala eloko oyo nasali mpe kaka kuna koloba te, mais bato bamona yango déjà. Mais nazobunda kaka na ke nakopesa bambote na bato to balingaka nga. Nabandi mbala moko na Sampaio de Paris, babi veut dire que gérant moko ya boga asima motu. Nake mbala moko na mikili, naomona Iket Kamanti, babi veut dire que Iket Kamanti moto asangisaka bacomédien, babi soko ozowele mpe osepela. Ah bon? Oh. Etanga komona Iget. Iget Kamanti na Canada. Na Canada. Napesi ye bambote Zole Likwalele, napesi yo bambote ebele. Amelia Molasi wana ndeko na nga, Serge Molasi, Kashala Molasi, famille na mpe bango bambote ebele. Gisèle Zinga abiki ya D'ailleurs Evanda. Napesi yo bambote place oza. Nakosani te mbuta mapasa de British, babi mpe moko ya prêtre ya mbongo ebele, napesi yo bambote. Na profite mpe napesa numero na nga. Mpo aza na posa ya mwa conseil, mwa critique na par rapport ya rôle na jouer mosusu nasali mabe, okoki kobenga nga na plus 243 81 030 20 14, plus 243 81 030 20 14. Mais bokonsome kaka bakolo lopango eleki kozala desi te. Nabosani te mama Solange Mindondo, papa Bruno, apesi yo bambote place ezali papa, mon père spirituel Daddy SP Bakali, apesi yo mpe bambote. Merci na yo moko président Jerry Conector. Merci, merci Eric, nasepeli makasi na koyamba yo na émission na nga. Toke epai ya Gautier, mbote na wana banani, et puis yebisa biso à part bafilm oyo totangi, misusu eza na nzela ezoya oyo bakozwa déjà eza nini? Te, nalingi naloba batala mpe lot de production, bamona film mwa bien totiaki kuna na titre ya moto, babeta batala yango bamona biso ya monene ezali ya koloba na lokola arme lourde. Merci. C'est que soki arme lourde te, me nga nao to peut-être toyebani te, toyebi mabongisa. Reconnaissance ya makasi. Ah te, wana papa, wana papa moni soki nayebani lelo oyo, soki naye moto Iket Kamano, nalobaka moko oyo ezalaka deja afandaka neti abengi mwa eloko eza mpona arme lourde. Moni ye oyo naolia lelo, azolia moto kolia na ye eza kaka reconnaissance na ngai, kolia ye eza kaka bénédiction wana opesa likolo ya libota na ye. Arme lourde, naotala na caméra, merci, merci ebele. Napesi ma fille DMK Dores Masengeli qui est à Paris, napesi yo bambote ebele. Napesi na Viviane Maboule Ebuta, napesi ye bambote ebele. Napesi na Chancel Mbemba tranquille, c'est-à-dire mwana bana so aza na terrain, toza mpenza na tranquille. Mais tosengi na biso écriture eza bien, mais bafoto tokomaka na kati na bino bato botala biso, bobenga mpe bocommissionne. Bobenga nga na nini? Soki bobengi nga na plus 243 998 12 58 48 esala nga bien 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 makasi. Ozomona tozela vraiment ba appel na bino bobenga nga na bandeli na plus 243 998 12 58 48 napesi na Galiano eh, Zinga mbote ebele esika azali na bapoto nzambe azala na yo napesi na yo Jerry mbote vraiment toza tele mpe ebele bandeko mpe balingi tozalaka zalaka mpo ka ndenge ezalaka mwa libanga ezalaka bien ntango bakobwaka motuka boye ifo tosolola mpe na soki tosololi eza bien mpo makambo ya danger ezoya seki na kosepelisa bino bafilme yali eh, nasengi mpe na baartiste tolinga mosala na biso totravaille totravaille travail eza vraiment vraiment ndenge biso tobandaka de 9 heures à 15 heures to travailler et puis na ba leader yo président groupe olinga yo moko ba rôle principal bakosala 12 film yo moko ozwaka rôle principal oza problème na ba président ozwaka mpe kaka patron moni kwa nini te na problème na bango te bato bakoki kolimba makambo wana omoni siko erik auti osala principal principal oyo ekoya erika ozwi boyo kenzo mpena ozwi boyo mwana mosala mais peut-être boya mwa mosala mpe ya principal lisusu c'est yango nakozwi kaka quatre tableau mais tellement ozwi yango bien bato bakosepelaka nga nakozwi nanga tableau moko deux tableau na oréclame te mais naosala effort na de oyo naosala ah jericho betox 207 bato fo basepelaka pichu bafuma fo abenga moni nde na ndoloba moko oyo ezala cetadire solo eza bato mibale na bwaka igeti kamani epuis nakobakisa san paul de paris papa na archavi lema ozomona yango tolobi bobenga biso kaka mpo na libanga te me ngai nalobi tozokoma na biso bien me bafoto ezali towana souci ya kocorrige mpo tocorrige il faut bino bokritike alo biso tosala parce que mpo bokritike il faut bobenga yango na bandeli ka numero na nga plus 243 998 12 58 48 vraiment nzambe oyo apermettre lelo géri ayamba biso nzambe wana amona bino apambola bino eh, bokotakota te na maboko ya makoloka ya nzambe ndenge balobi celui qui lève son regard vers l'éternel et rayonne toujours de joie et elongi na ye ekoyokisama jamais chaud son visage ne sera jamais couvert de honte. Merci. Psaume, na psaume 34 6 natikeli bino bana poto danger ah na réserve ce moto aza pembeni nanga bulasa bi nakei to yo okei natikeli yo kaka kombo moko wana babiloko oyo nakopesa mbongo kosila yango me yango na préfère natikela bato yesu po ye nde moto akosala mbongo eya bamakambo tu wana me moto soki nabosani ye babi dorcas étoile du ciel cedeke napesi yo bambote wana bela moto akati koleka ebele merci beaucoup merci beaucoup tika kosana blandine omar blandine omar mwasi ya pembe na londres yalo yango oyo blandine omar mwasi ya pembe koleka basi nyonso ya pembe na londres pesi yo bambote yebela tala biso sepeli déjà merci beaucoup hervé mpo azosala nga style kuna alobi ah tosala émission bébé archavi lema musampa de paris donc esali bien vraiment plaisir ebele na bato nyonso bolanda biso émission ya masolo ya mikolo bana mike bakota te tani na otoka abendaka bote te bota deuxième république kumu ya pape ya mare fe tangawisi depuis suisse donc o oh, faiblesse nini oyo o oh, mokongo bengaka nimero ya géri cometox okozwa kumu ya pape filo bolakisa mama sociale eh, papa junior lampe napesi yo bambote ebele lilas bienvenu lilas eh, lilas napesi yo bambote ebele na états-unis ya bienvenu sambia napesi yo bambote ebele et puis gabriel malongo na paris de la part ya hervé moyo soki bosepela na émission ezali grâce à mwana mobali oyo hervé moyo asaleli euh, image oyo bosepela et quant à moi tokokutana na émission koya eh, nzambe aza na bomoi ya kobatela biso mpo nga naza mwana mfumu kimbangu ya bakoko nakroyaka vraiment na nzambe oyo akila moi na nse alors herve mboyo tokutani na émission koya mpo nga naza kaka dcs baye bana kin bana poto serviteur na bino ye oyo bolingaka na nkombo ya jino basoso pembe ola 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 osiliki likambo osika yango wana mingi mingi banouvelle na nga makambo na nga makambo baninga misusu ya baartiste Congo Makambo TV. Eh, Congo Makambo TV. Si tu es biso makambo ya bien. Ya ba musiciens Congo Makambo. Si tu es biso ba information ba actualité kitoko tozwa na Congo Makambo TV. Bolanda. Baactualité tout bolingaka, théâtre, musique, football. En tout cas, Congo Makambo TV, wumela. Congo Makambo ya Chéri Copertos 207. Ozanga orgueil, ozanga na yo orgueil. Nyonso eza na kati ya Congo Makambo. Nayela biso babiloko, babipwaka, banzongi, banzelele. Congo Makambo. Congo Makambo TV ebiso baréalité. Congo Makambo. Bainformation ya basource, bazozwa bainformation ya basource. En tout cas, Congo Makambo, mingi alobeya te, cococo, mboka na yo, wumela.